nabino pe boye malamu nabino banso bozili bakuya kolanda sango nabiso ya mokolo mwalelo tika tofungola ngo na ngambo ya bandeko ya apa bazalaki na meeting mokolo mwa poso moleki na libanda ya masano ya commune ya masina kasipona koyeba nini bazalaki kosala tolanda bolaye bwa sango na Flori Mbenga pe Lola Kinyamba Pepa tombo, abunda kana koisambo. Bazali, elongo ezala te poni, bango mibali, biso pe mibali, elongo ezali, soki ni ndoto. Mokolo maposo moleki na libanda ya masina municipal oyo ezwami na commune ya Masina. Utulue mataki pe makala matikalaki. Bandeko lisanga ya politique Bengami Alliance pour l'alternance apia na bokuse. Bazraki na mululu moko ya kafu kafu pa ye na wapi. Bana ya kincha seba yaki koyoka nini babombela kibango. Na boye, coordonateur adjoint ya apia, monamboka Didier Kabela Litenge. Oye babenga kaye ngando na ngando na libongo na ye. Azraki pe sika yango ilongo na monamboka kikata. Dongo Mobutu pe Jean-Jacques Mutu. Le bankumu babale ya mouvement de libération du Congo MLC liboso ya bana mboka Didier Kabila Litenge azoki maloba wapi alimbola kipona nini apia esalema kapeso ki yango ezraka likanisi ya nani talentina ngando na ngando na libongo na ye Didier Kabila Litenge atelisa kite lisanga na bango ezali ntango iso nsima ya mokambi ya MLC mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na boye lokola maponami ekosale mamobu mozare koya apeya ya kozalansi mea Jean-Pierre Bemba Gombo pona kosunga ye na makambo manso ye Kabila Litenge ya mokonzo mwetontu alende sakiri susu maloba pona kolobate mokambi wa MLC mwana mboka Jean-Pierre Bemba akozala kandide le koma pona mima kosalema maloba ya coordonateur adjoint ya apeya yambe maki malamu pa ya bana mboka baye bazraki o esika yango alliance pour l'alternance ezali lisanga mon nene lisanga ya ntina oyo kobimisa ba kandida ebele na biteni nyonso ya maponami na sima malobe pesamaki na coordonateur ya apia mwana mboka kikata ngima oyo mpe alendisaki maloba na ntina ya lisanga ya bango mpona kotalisa bomoko na bango na bandeko ya MLC maloba epesamaki na mwana mboka dongo yemo mobutu secrétaire national atraka mambi association mpe regroupement politique bosimba ete bokutani oyo elekaki malamu mpenza lokola kaka bili bizali kolakisa na moyo ya lelo apia esali libala ya seko na bana ya changu pe tozali kolikia te yango ekobota mbuma ya malamu zambi moto nyonso abukaka kaka oyo ye alonaki totikala kaka na ngambo ya apa mpona kolanda ndenge babetaki lokole oyo elobeli kaka ya Flori Mbenga pe Lola Kinyamba Sima ya bokutani boye bazalaki na yango ngando na ngando na libongo na ye Didier Kabila Litenge abetaki lokole na koloba boye Equateur ezali moko ya basuture ya société civile oyo ebandaki kosoutenir mambo na ye Jean-Pierre Bemba Gombo banda azalaki na boloko oyaki lelo awa na Masina po na kolakisa na batoke autorité morale na biso Jean-Pierre Bemba Gombo oyo azali mambo de deux agents Equateur en marche akomi libre à jamais à recouvrir ba droit na ye nyonso tout na ba liberté akomi éligible comme candidat président de la République bongo akotambola ye moko te akotambola na bazeneke wa ye lokola apeya na biso bayeba ya société civile oyo na kati kuna tokoakompanye ye na vive na ye puke na maponami ekoya mbala ya nsima alonga azala majoritaire na parlement azala majoritaire na baélection locale ebongo soki ndingisa epesami mpo na ye akamba mboka mabe ezali te nzoka nde mwana mboka kikata ngima asukisaki na koloba ete yango tolingi ke mbula koya 2023 tosala makasi po groupe na biso tozwa badepute ebele pour que na élection oyo ekoya législature okoya bana ya apeya oyo basoutenaka bemba bazala ebele parce que qui soutient bemba soutient l'union sacré soutient le président Chilombo Tshisekedi.
Totika enguma mokonzi kinti asa tokende na enguma kisangani pona koyebisa na bino ete bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo ba manyo na tina lisukule liye mwana mboka Martin Fayulu asalaki na engumba kisangani tuka ya chopo tolanda yango na bilili biye. Mokami ya lingoma politique ebengami engagement pour la citoyenneté et le développement estidé na bokuse mwana mboka Martin Fayulu Madidi akoma kina ngumba kisangane tuka ya chopo poso moleki sima ya zanga pe asala kini sukulu moko ya kafu kafu wapepe asala kikolobela te kita kita oyezali koingela na ekolo Congo démocratique pe ekolo Rwanda na koloba ete tata mokondi ya ekolo Rwanda Paul Kagame azali penza kobine la pe azali kosaka na ekolo Congo démocratique na makambu mabe azali kosala akobaki na koloba lisusu ete Kagame azali kosaka na biso azali kozwa biso lokola bana bake oyo ye azali kokamba na ndako na ye maso mazali po ete bakondi bazali na bosolo te pe bazali penza kobombela bana mboka ekolo Congo démocratique makambo ebele pe makambo mazali koleka monelemo ekolo Congo démocratique bakondi na biso bayebi yango pe asukisaki na koloba na bana mboka te esengeli biso banso tozala bomoko po te tolonga banguna oyo balingi kobebisa ekolo na biso Congo démocratique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tozonga awa nengumba mokonzi Kinshasa pona koyebisa bino ete mwana mboka Dieudonné Epanga mokambi ya Mouvement de Libération du Congo Ngiri Ngiri 1 abetu lokole pona bokutani boye bazalaki nango mokolo mwa molimo mokolo mwa molomingo moleki tolanda yango na Dedi Mujinga. Bana mboka ba bazomi na kati ya lingoma ya prophète politique Jean-Pierre Bemba Gbombo Mouvement de Libération du Congo MLC na bokuse bazalaki na bokutani tope basanganaki mokomo alobi moleki na tina kosombiti na makanisi mpona kosala mosala malamu na kotombolaka lingoma ya bango ya politique MLC mpe kolengele maponi mema kosalama omobu mozali koya talatina mokomo alobi moleki bazalaki na bokutani na commune ya Ngiri na bokamba ya mwana mboka Dieudonné Epanga président MLC ya Ngiri 1 oyo abetaki lokole na koloba ete na activité wana ndi tosanganaki na membre na biso ya comité bien que baso ba répondre te na ba responsable ya chef de cellule moko na moko apesi makanisme na ye yango ebongi ke mbala ya sima to balolengi to koluka to renforcer capacité mobilisation na biso pour bisika obiso to mona ike esimba kite mika kubongisa po permettre que makao matambola malamu na niveau ya parti po toza okende na ba compétition électorale ya munene. Alors ya mibale tolobeli kambo etali bongo tolobeli kambo etali mise en place tope lolengi basali restructuration na parti ezali mpona koluka ko renforcer bongo façon na biso ya kosala babengi ya kokamba parti na niveau ya base oyebi ke tokende mapona mikala mingi te mapona mi oyo ezosenga ifo toyeba na komi se prepare na niveau ya babase na biso yango moni ke tosenga ke non nde parti azwi ba autorité na biso ya likolo bazwi décision ke non na bakomine na biso nyonso administratif ekomi bakomine politique lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Makambo mazali koleka omonyele mo ekolo Congo démocratique ino moyi malele zali penza kosilisa bana mboka ekolo Congo démocratique soyi omonoko ndakisa mwana mboka Teddy Kashama oyo azali moko ya ngumba ya politiki ya I2PES ye abeti lokole mpona makambo mabe oyo ezali kosalema omonyele mo ekolo Congo démocratique pe azangaki lisusu te kopesa makanisi na ye na ntina ya kolongwa ya natina okolonga ya mbula matari ya ekolo britanniki tolanda yango na Dedi Mujinga. Likambo ya bitumba biye bizali kondungwa na mwenyene mwa ekolo Congo démocratique pe likambo ya kondima bayi MONUSCO po ya kozongisa kimya pe kolongwa ya premier ministre britannique Boris Johnson nde makambo mayima azalaki onte ya masolo maye tosolaki na mwana mboka Teddy Kashama moko kati ya lingomba ya politike ebengami Union pour la démocratie et le progrès social IDPS ya bokuse ya mbu ya nzanga ya lelo mwa 11 sanza ya sambo ya mobu moye toza ligne yango yoka lokole to deplora kaka ndenge ba reprise ba hostilité
biso toza ko kamote parce que président na biso to tchaki deux options diplomatique na la voie militaire. C'est pour cela précieux ko zalaka ka makasi mais ko loba ke ndenge basala ki ndenge wana ke eza ko koloba malamu te ya mutu eza ke armée na biso na remaniement ba uti ko sala kuna réaménagement wana to ganisi ke M23 eza problème ya bangonga. L'essentiel était que Kagame tout d'abord, tu ignorais M23, tu dis que Kagame na Rwanda n'a pas signé un accord. Na moni na ba photo mususu ya banda ko wanga na meto moni ba soda ebele na kati ya ba hôpital na bango na ba hôpital na bango na na ba Kigali ba partout. C'est pour vous dire que c'est une victoire, la paix vraiment elle est pour bientôt na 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 ndenge ya est pa ina biso ko to ko yande ko accompagner biso mais na ndenge to za ko beta bango to botoli bango ba mboka nyonso tout ba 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 bisika nyonso tout bazalaki biso to ko giko to banda ko to ko gika ko chela ka motema na munisko te biso moko Tozana nu makasi to bengani bangoti na ba kote neti na Ituri kimia koti mwa muke malgré ba poche ya resistance soko moyi na ba beni nenge batu ba banda ko kufela liboso eza lisusu nenge wana te population e mizui en charge sikoyo e zui conscience ke totika ki trahison parce que les Rwandais profitaient de nos bêtises hein batu amonisko wana ba banda ko profiter na ba bêtises na biso mais soyi biso nyonso tout to komi na makaniso Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azana ngo ya que la paix totale soit la guerre totale. C'est-à-dire biso nyonso tout prise en charge au moins monisko na kozala na eloko malonga ko sala pona biso te na na Grande-Bretagne et ala ki biso te mais nzambo ya ba congolais na kolela na biso et sali ke bulu ye ke kote li bango na kan ye Boris Johnson ake na kolongo parce que zaki projet moko linga ke zala kaka mabe pona biso biso pona nga na sepeli mais na moni yango eza kaka biso nde to si to mibongisa ki pe ata soki baye eza kaka ya mutu ata ndenge baye te ata soki bayaki frontière mais biso nde faut to bundanesa la makasi ba incursion ekota ka pam pam ba le susute ba force armée na biso nde ba tele misa kuna makasi soki moyen ko zala ko sala ata mire to sali ata ko sala pona nga mokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokoba na songo na biso ya mokolo mwalelo mpona koyebisa na bino etelisanga ya BBKM ebimaki na miso ya bato mokolo mwa poso moleki wuta commune ya Maluku tolanda yango na Flori Mbenga pe Héritier Tubilandu bakolo baloba te singa misato soki esangana esika moko ekata na kanoki te tikate bisabino te na bokambe miamo na mboka Jean-Félix Matebeka bambota ma ya teritwari ya Bomongo, Bujala, Kungu mpe Makanza, basangana esika yoko na ndila ya lisanga uye bengami bebeka na Bukuse. Talantina, mokolo maposo moleki na komuni ya Maluku, putulue mataki pe makala matikalaki. Lisanga ya BBKM, ebimaki na miso ya bato banso. Mpona yango, bane ya Bomongo, Bujala, Kungu mpe Makanza, bayaki esika yango mpo ya kosepe eyenga ya kubimisa lisanga ya bango omiso mabato banso. Talatina, mokambi wa lisangame, honorable Dr. Jean-Félix Matebeka, azoki maluba pona kolimbula tina nini bakiraki lisanga ya BBKM. Na Bokuse mpenza, lisanga li elikirami pona kopesa lisungi na bandeko, eza anantangu ya mpasi tompe ntangu ya bisengo. BBKM, ekirami pona kobatri ya Bomoko, pe kukoli sabonde konte ya bandeko banso. Nzokande moto nyoso uya botami, to wakoli tompe ya fandi na Bomongo, Bujala, Kungu mpe Makanza, tompe soki ya bali moko na bambotame ya teritwari iye, aye bate, BBKM ezali wana pona ye. Nasima, balekisa ki bato ndenge na ndenge baye bazali kosala mosali longo, na honorable Dr. Jean-Félix Mataebe Kampambate, mosapi moko esukula kelongite. Zokande babosa na kite, kotela misa babianga metope ba invite baye, bayaki kosepela elongo na baye lisanga BBKM. Sombele suke ya bisanga, bolobo suke ya bingwele, ezraki ndentango ya kosepela kubimomisu ya bato bansu ya BBKM. Awa, balanga nzembo, baningisa kikamuza na nzembo ya mabina ya Bonkoko. Ata ye moko, honorable Dr. Jean-Félix Matebeka, atikra kisimate. Esengo ezraki makasi lokola kaka bili bizari kola kisa yoke lokoyo so.
Nasuka, bakabola kimwe loko ya kulia, pe molangi ya malili pona kukitisa motema, pe kosuki santeke malamu. Baane ya bomongo, bujala kungu pe mankanza, ya bino lisanga, yango oyo BBKM. Toko ba bobele na bayi lisanga ya BBKM sasa ipo na kulanda lolenge mukambi wa lisanga linandenge abeti lokole kakane lobeli ya Florin Bengape erite tubilandu. Libosi lobeli ya biso honorable docteur Jean-Félix Matay Beka abeta ki lokole na lolenge loye. Libosi na banda BBKM ezali association à caractère social oyo sangisi ba ressortissant ya territoire miné. B comme Bomongo, B comme Bujala, K comme Kungu, M comme Makanza. Ils sont ressortis sur le territoire wana et ils sont en Maloukou. Ils ont quitté, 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 entraide, deux solides, solidarité. Et les colombaques, ceux qui ne commencent pas à jouer pas si à ma casse. À jouer pas si à ma casse, tout à coup, moi, l'écouta, pas dans le soumaïe, dans le soumaïe, dans l'hôpital, dans le foot hôpital. Ceux qui pensent zambé, à bengué, bon, ils allaient me prendre en zambé, tout est bien, il y a aussi moi, Sergei, pour tout kundaï. Bande Kobasu Sumpe, Babaki Saki na Koloba été. Nasango mosusu bosenge koyeba te lelo molongo mobimba bakembeli mokolo motali bato tope journée mondiale de la population talatina biso bapandisanga journal télévisé lokole ya Congo tomeki komanyola na tina mokolo yango na elobeli ya Dedi Mushinga. Lelo mwazomi na moko sanze ya sambo mulongo mbomba makukundwa mkulu ya kolobela bato tope junye mundia de la population. Talatina bapandi sango ba mekiko manila pona mkulu mwango po ya kotalo lenge bana ya Afrika bazaliko bika mkulu na mkulu. Atako bapasipe minyoko ezaliko yingi la ukati ya bana ya Afrika. Bana ya Afrika bazaliko zanga biloko biyabulei kimia ezalipenzate. Makulu mandenge na nenge mazaliko nyoko la bana ya Afrika ezaliko ni ya malaria mbukuli ekasitope kolera, tifoid, pe makono masusu. Bane Afrika bazaliko bunda mikona mikolo po na kozwali pande ya solo na kotambu saka biko biya bango bango moko. Kolona biloko ya kolia, kotala olenge bitumba biye bazaliko ndungwa na kati na ikeni pe Rusi, ezangisi bane Afrika lipa, karabikani butitalo, bato bapalangani mokili mobimba. Mwana ya Afrika zali okola mwana ya kufela baboti nana kosunga ye, bitumba bingali bisika nzike na Afrika kozanga bokengi eleki makasi penza
mais en gobiso apprendissa motomituni nani akoki kolongola mwana ya Afrika na pasi muke muke Afrika ekoza solo lipanda na kobika kama lamu enge benene moni selia batata ya lipanda bai babo mamaka pona koluka mbongo na petombo ma ya Afrika pe ya molongo mubimba lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Tukende na komina ngalema pona ko epselebdo ete bafandi ya quartier sa komina ngalema bazali na sengo ya kobeta lokole pamba tembula matari ya ekolo Congo démocratique azui mokana ya kobongisela bango nzela na bango esala mikole bele ezalaka lisusu malamu te tolanda bango ne lobeli ya Solange Poutou pe Deddy Mujinga. Mwango moye mbula matari ya zaki na yango ya kolobate libulu moko tena njelo sope zero tru ezalise na kokoba na kosalama tobibo epambate bavandi ya kache Kongo pe kache sa kombi na komina ngalema bazaki na sengo ya kotalisa na bapandisango pona kotala na kobongisa njela na bango ya sa kombi eyezaki kotumisa bango penza makasi nzambi mitu kamizaki koleka na pokoso pe elongo na batukutuku eleko bamona kika Mera Juna TV le collé à Congo bana mboka ba bazali ba vani ya komina ngali mamini penza na quartier sa kombi batalisi esengo na bango na ntina ko bonsa nzela e ngapi batalisa ki ete e bongi misala mi na mike na penza na suka pa ko zoma koki ya kotambo ya malamu enge benene moni seli ya boko ba kambi ba ekolo pa na ko bonsa banzela biso na ngumo mokonzi Kinshasa yo kandenge balobaki. Merci beaucoup par rapport à l'acte où il y a sa vie. Parce que tout le monde a promesse sur promesse, mais il y a toujours tout le monde qui a promesse encore réalisable parce que tout le monde a voulu ce que nous avons. Le conseil de la République, Patrick Béton, a un projet à Oussala. Il y a un projet à Oussala à venir où il y a haute tension. Il y a un croisement dans sa commune. Il y a parmi les maçons qui ont travaillé. En tout cas, les ingénieurs ont servi. Ils sont bien, ils sont bien, ils sont bien, ils sont bien. Moussala, en tout cas, je ne sais pas si je suis là. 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 Je ne sais pas si Zambé kaka souma APC makasi na bengineer na biso basaka makasi ninga tokende musala eta kongole ya Fati Beto. Merci na budget oyo zo bimisa auto bongisa sa kombi na biso lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Awa nenguma mokozi Kinshasa soki otamboli mikolo miye tozali na yango okomona okoyoka makelele makobima bipai biso bisika biso okomona bikala biyamba kasi bango bazali kotia penza makelele pe ezali penza kopesa pasi na bato baye bazali nzinga nzinga ya biyamba pe bikala ena tolanda yango ne lobeli ya Leticia Basingo. Ngumba mokonzi Kinshasa etondi kaka na bosoto te kasi etondi lisusu na makelele bisika biso bina mikomi kopesa pasi mpenza na bayimboka po ya kobika malamu mokolo na mokolo soki otamboli awa ngumba mokonzi Kinshasa bisika biso okomona biyamba etondi meke mikala kutu koloba te tango mosusu okomona moto azali kotekisa bakredi milamba kasi okoyoka akotia lokito ya mindule makasi ena ekotungisa atako baninga bazwami pene pene na ye epa esusu biyamba bango atako mayangani ya tongo kasi bakomatisa mongongo ya elobeli mpe nzenze makasi ebongo kutu mpo ya bato baye bakozalaka na bikala to pe babar bango kutu koloba te mokolo na mokolo to pe 24/24 bako betisaka mindule makasi ata ko concert ya wenge 4x4 ekozalaka boye te nzoka nde pene pene ezwami na bitelo l'hôpitalo pe misusu na boye tomituni mobeko ekozalaka na mboka oyo to te mpo ya mambi matali makelele makasi na butu pe na moyi
na boye yoka lokole ya boko bayengu mamokondi Kinshasa ndenge ba beta ki na passe au motema te mibeko ezali muta ko kwisa mibeko azate po mibeko uti pa nzambe et puis l'état za na mibeko nae donc espace nyoso mwe na kati ya mokele mibeko ezali donc biso to respectaka babar ndi na mona bato bochaka ngo kate po ani bato nyoso tu eza bato alikolo bato ase ba se dona na bar basoke ne kobina basoke ne kolangu m'église eza pona ko mema délivrance na vie ya moto pona ko mema changement na vie ya moto eza kata moke to sambeli to louer nzambe na biso esili to bimi to kei mais bar ao banda banda tongo ukuyoka makele même mwana mwasala même devoir na ezate po makelele ya ndombo les obeta makelele ya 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 bagwa soma ezobeta présence sonore ezali likambo ebandi lelo te ebandi depuis époque coloniale ba parlaka déjà na likambo ya sonorisation et puis ya nuisance sonore na niveau ya République démocratique du Congo depuis l'époque belge coloniale. Et alors baffle libanda ba nini en tout cas selon Mibeko ezali vraiment prohibé ya kota ba baffle na libanda et Mibeko oyo edima na mboka oyo depuis époque coloniale jusqu'à ce que le gouverneur André Kimbuta le 9 octobre 2012 avait signé même un édit oyo et qui s'agit toujours makambu ya sonorisation pour la mise en sonore. Mokole ya Congo ndakisa ya mbongwana awa nde tosukisi masa tolengelaki po na bino mokolo malilo sima kamera ezalaki Olivier Longwango na realisation ya Moro Nzambe basanga lelo ekambemaki na Dedi Mujinga pe bongisamaki na Fabrice elongo na bango tombeli bino kolanda malamu ya manaka Canal Congo Television botikala malamu.